helo babonsoir sade epas ya ar bandeko nanga boyamba vraime message oyo euti epai ya ndeko na bino mimisi elunga bandeko nanga vraiman naye kaka tosolola mwa moke biso tozaka mpona batwalite toyaka mpona makambo ebele kosala mwa petit analyse eza nango na ndenga mabe te bandeko mosu ba okoloba mama mimi okoma so, okota makambo oyo te makambo nyonso motu nyonso akokota yango me sofke yo moko oyebi oloba nini oyeikotenir baninga reger na ndenga mabe obe oyekaka juste kopesa konsel toza na kati ya media toza wana mpona komona bamakambo oyo tomonaka ya mabe pe ya malamu ngai ndeko na bino mimisi elunga nayaka mingi na banalyse na nga selon esprit ndenge etindaka soinaloba eloko wana na ye koloba tozomona ndeko na biso vma mama ndeko na biso, biso kisinjora na kati ya poto na torefel bandeko na nga oyo epesaki mbilinga mbilinga lobi tomonaki na baimage bandeko yango namemeli biso konsel ya moke na vi toyebi te soki nanu okomi lobi te koloba te kofinga lobi te donk eh, toza awa bandeko na nga esika okoma te baloba likolo ekwea tozala bato wana te konsel nga na memi juste na makambo yo ya ndeko na iso kisnjora eza kaka mpona bandeko na biso ebele oyo baza na bafrike nde bafingaa ba ato andeo tomoni ndeoaio e pesi pasi ayebaki te andimaki yango te akoya kokutana na basi wana ya poto y angai n abeandekona nga ango tokotika boye te toye vamo biso toyakaka na baconsel na biso tozo conselle na pete nyonso

kofinga oza na maîtrise te monɔkɔ na biso oyo esalisaka biso bamakambo ebele nalandaki ndeko alobi bamama bolimbisa sengi bapardo bolimbisa naaka ndeko na bino ezakika vitese ya minɔkɔ ya yango wana nga mpe namemi konseil bandeko biso baoyo tozalaka na bavitese ya minoko bandeko na nga tokeba

tokokutanaka kaka balobi

ki malamu boyoki tese bome bomoni oo ekomeli ndekonao so.

bizu bizu